Bonsoir, bonjour, Nabino. Nazu ba appel, ba message. Raimada, madame. Raimada, Kala, tout ça. Naza, Nangolo, Anzambe, Naza, Nangai. Juste, santé, zo permettre, été encore. Nazongi la ba vidéo, ba émission. Ma télé-réalité, nous avons salé la bino, na Facebook, na YouTube. Mais nous avons battu là. Quel que soit Bitumba, nous avons Bitumba na molimo. Il faut beaucoup de prières. Il y a un moment où invité un peu ma vidéo. Parce que nous avons été tellement belles, nous avons été tellement famille. Ok, nous avons été tellement belles. Ndo kazaka o alobaka no za ndeko, ndo kazaka o alobaka no za ma soeur, ou tante, ou yaya, ou leki. Donc, naza vraiment, na tante ya kosa la ba video, po na bino ba mamo bo linga angay, ba yayo bo sepela anangay, ba leke bo sepela anangay, te zo permettre, te nasa ba video, so na leki lelo, na deside na leka, na tike mno message, za ki papa, message mouna ngana tse lande grâce mbis. Yango sing pena profite mbala moko na sale la bino message. Donc na zanza mbazo bate la vraiment quel que soit ba combat toza toujours ba longi. Omoni na mukili soki oza ke aveugle wanda ko mona te. Ba lobi likamnyo se dala na tana ngo pena ngonga nango. Oki ko banda ko manipuler, oki ko banda ko kosa, oki ko banda ko utiliser morale ya mutu. Mais jour mutuana ko comprendre que yondoza mabe ozo tende na mabe c'est fini donc naza be misu belé on a ko sala boko sepela nango eza na naza vraiment na makambo belé ya ko sala na bino ba direct ba télé réalité nzamba pesa nga makasi bo pesa nga kaka dans 3 mois. Dans 3 mois, dans Zongela, nous avons la télé-réalité, la émission. Donc, je suis un peu trop mabé. Donc, comme dans le moment où il y a un peu de il faut obéir. Si il y a un peu il faut que l'on soit. Donc, vous avez la bino kimia. Il y a Judith, merci pour le conseil. Il y a qui vraiment yaya. Il y a un peu de fandi boye. Il y a Rachel aussi, merci. Na yo keli bino nyo so ba yayo yanga bolinganga na yo kaki yango bo mpende na komi na nga poser boye omoni yango na komi na nga poser boye na na kimia me bitumbe za tama eza tellement makasi donc menzambe azo permettre ka te que balonga na za toujours molongi. Deuxième chose, grâce mbis yo au monde au fingi saka braza, c'est vrai braza saka braza na kongé loko moko, mais au fingi saka de ba braza viloise. Karine a sala o nini. Na via Karine a sala o nini. Yo, grâce mbis. Karine a sala o nini. Abomela o mama, abomela yo papa, abomela o mobali. Oh, soko lalo la mouke loko moko e sui yo, il faut finga mama a Karine. Est-ce que Karine a le kaka Karine a finga mama nao? Karine a finga ka mama nao oh, le loyo zo parveni ko leko finga mama Charlotte. Le loyo grâce mbiso ko fanda te o fongola mbanga na yo o finga mama Charlotte. Est-ce que comme no kwa Karine fongwa me écrété mama na yo ou be fingi mama nao? Jamais. Trop c'est trop boni ko mama. Hein? Na ba congolaise ngo ba betela ko maboko. Ba congolaise ngo ya Congo ba betela ko maboko ba sepela kana maloba na yo tongo finga ba parents Karine wala bomonaka boyoka ba betise mala munoko na ende grâce mbisa alobaka mama Karine a saloni mama Karine a sala na internet mama Karine a za journal fouet lokola yo kobota c'est quoi bana baza assurance na nini c'est vrai toza basi il faut ko bala il faut ko bota. Mission nzamba loba la biso to sana mokili yangwana yo grâce au luka mwana luka mwana luka mwana luka mwana yo moko munoko na yo
Ozo sala be émission lo binga na préféré na te kama bota na nga pona zalaka toujours la sexy. Ba kiso yo simba. Suri po pesa ka bana ne pa banganga. Okoma kala mama moko komi ko luka. Ba pasteur ba sala nzambe kaka yo moko leki sou na émission na télé. Yon ba lobi eloko kamere ko ki ko bongiso pe ko bomisa. Yo kaka yo moko leka sou na télévision. Na ba en direct no salaka. Kena kene ko luka ba pasteur na ba pasteur on peut toyi ba komo na ba so pasteur so ki nena luka komo ba pasteur no tangaka ke we o senga pardon o loba makam no so sala ya mabe ba loba ki no pozo a mo le fo o avoué o misa nyaso ya mabe o yo sala pour nzamba bikisa yo yo Rachel na zwe na bopete Rachel wana so ki ba pozo Rachel yo zwe Rachel na bopete. Yo grâce mbiso ofongola munoko no ke finga mama Charlotte mama na Saloni biso toyebi au moins mama Karine comme mama Charlotte dans la Belgique toyebi au moins papa ya Karine papa mokonza kufa toyebi bongo yo mama na yo yo mama na yo azanani mama na azanani papa na azanani grâce bonico mama hein. Trop c'est trop. Ma camarade commettine à niveau retoucher ma parent Ezanini. Ezanini vraiment, Ezanini. Les balances amènent nous taper ça, car comment les balances amènent nous taper ça? Qu'est-ce la course na moutou? Est-ce la course na moutou? Ma balle envoie tout là, tire le voile, bâti au pété. Ceux qui m'ont balancé à boule, leur trompe pas, car au cas qu'on trompe pas, on a qu'un air souffrance nanda. Tomona ango Libando zo sala assemblée tout va bien na mobile na nga mela katya ndoko zo souffrir. Ozo souffrir libala nini ezanga problème. Libala nini o ezanga problème grâce mbis. Nga ona olobana yo na zape mwa sa libala ba balanga. Mobala tangelanga mbongwa balanga. Mais ba problème ezanga raté na ba couple. Libala nini ngo nzamba sala mokili fo kozongo na bopete toujours kombe zalaka toujours kombe zalaka ba seme ki ba loba mama bokilo loba papa bokilo loba mais soki yo bibit na confiance no na nzambe nzamba kolongi sokaka Karine wana zo bala pona yo Karine wana zo akobota pona yo olakela ye oloba na ye ka kokota ke Europe te Karine akota te za banzela ndamu ndamu makota. Nzamba sala engolu keke so ma be oyo loba kapo asala yo me nzamba sala engolu akoti Boniko mama hein Boniko trop c'est trop o bando finga mama ngoti wapi yo mona de ba fingela yo mama grâce mbis ba fingela yo mama. Pour fando zo ater ko finga mama la mama no finga za mama ko ko sumba ko tchona mokili sala buzo ba nona bato yo finga ka ko finga mama Charlotte te o lieni nina na zo tinda o grâce keba keba mo bino ba congolais braza bo za mité mama be bo za ba ingra bino ba braza viloise. Nalinga bino te nga sona osola kongola Brazzaville c'est dit non ça nanga sambla parce que bino bolinga kape bisote kongola Brazza to fanzi na ye des années azana pon intérêt soka zu o ya za ngo besoin ala ki to mindu ka kei to ko sa sambla te boni boyko na bino ba mama bo leka kongo ki chasa na kongo Brazzaville ze loko moko bozo finga donc ye grâce mbisa zo fongola munoko afinga mama muninga bozo mona ngote to betele maboko parce que ye nde nani grâce mbisa za nani elo onini o ya za nango o basi mususu ba za ngote aza nani trop c'est trop mama hein trop c'est trop libala nini ezanga. Et ça, la tout ça, bala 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 Boniko mama parce que bala ça, bala ça, bala ça, bala ça, bala ça, bala ça, bala
Ce qui maman a sala kaboula na Brazzaville kula maman a tourné tourna ba a sali kindumba sali kindumba po bino boko ta bino nyoso a nana yebi bino misa maman bino muto ba kiste maman bino muto ba kiste tata na azawapi tant yozo finga maman muninga na mari lora mon angote azo seka ke boni bo eko to kola ko eko mini nango. Grâce à attention, au moins, il y a un moment où tout est sale, le mission moko ya mabe parce que le but, c'est qu'il y a dans 3 mois. D'accord? Dans 3 mois, il y a un moment. Non, il y a. Vous pouvez attendre. Parce que dans le canada, il y a un bateau dans le Zanango. Dans le collègue, il y a des grâces mises. En tout cas, il y a un peu la baronne Karine Mokondi, zala forte. Moi, des fois, je suis à yo. Donc, je suis à la gauche, na droite, na l'ouest, je suis à la makasi ya bonzambe. Continue à la makasi. Tika mokile loba. Tika mokile seka. Tika mokile sa oye koki ko sala. Mais yo bit no tale la nzambe na yo. Parce que son nzambe ne mouta beta beta ka. A ta papa la maman baloba qui jamais moi n'a vu soit quoi avancer, mais son zamba décidé jour na yo. O bala te pola sa va tenu mokil ke bali. O robot a pete pola sa mokilo boti. E zani nango. Boni ki moute mama beboe. Grâce mis ba kando na zana mwana ya batuko. Na bandi dans 3 mois ton nako ya, nako lati so ba kanda ya batuana. Respecte ba maman ba ninga. Respectez maman Baninga. Baba nga côté grâce mbiso zane lo côté. Bino ba kongola braza bo zane lo côté bo loba trop vantara trop bino ba koloba akansiel ta ba kongola braza o akansiel sou bo la ti jaune na makolo bo tie rouge bo tie ce qui bleu boni boeko. Yo grâce mbiso fongola munoko na munene pe munoko no zo fongola zo finga maman Charlotte on dirait zo bimisa rache na munoko wana. Grâce à Miss Keba. Keba na yo na ebisio. Keba. Keba na kombo ya mama Charlotte. La pa Karine Mokondi na mounoko na yo. E lingyo lo bate parce que a fanda nan liboswa kamera ta tangi kombo na kebiso nda banga kwa banga kote. Grâce à Miss Ozan e lo kote. A pa ma belle wano te sa. Mwa si mbonjo te no mousaka ba beta abatonga. Yo za mwa si te mama. Kende non la Congo Brazza la bino wana non mboka la no Congo Brazza wana non kende non nukuna finga non bande kono tota soba otika yo. Mukanda c'est quoi? Hein? Oh le lo fonga mounoko se kamuninga mukanda c'est quoi? Mukanda c'est quoi? To wuta ba mboka la to yana mukanda awa to yana ngote? To yana ngote to yoko kute lango awa mukanda c'est rien? Nationalité, c'est rien du tout. Y'a bien comme ba français, bazo koufa, bazo tika, ba papier na bango wana, verbe ba nationalité na bango wana. Nationalité de l'ingo bozu bo konza likolo. Koza la française, c'est l'ingo bando oyambi yesu kon mo konzi pe mo biki sinayo. Ou koza na voiture, voiture c'est quoi? Voiture za serke? Boniko mama. Batali otro, okomi ko déborde. Au comme il débordé. Et comme nini. Maman, finga est le lobby. Zela mouko Karine a finga yo. O fingi Karine. O fingi ndengo nyo solingi. Mais bimise non maman wana. Maman Charlotte au comme il manque respect. Maman Charlotte au comme il finga yo. Le wana au comme maman Charlotte. Grâce mis nana kanda. Yo bibi tout bon an au bunda boutou moui. Parce que bon pe sanga 3 mois. Na binu ayo grâce mbisi fanda na kuzonga na na kati ya mai na zonga sana ba oyanga oyo. Na binu ba to boloba mabe pona nga boyo ke. Na ya poto ni tata na binu ni ba mama na binu ba bengsanga na mboka oyo. C'est mon père qui m'a fait venir ici en Europe. D'accord? Aujourd'hui si je suis madame. Aujourd'hui si je suis maman grâce à mon père. Grâce à mon père,
Bokanga e mo ba mbanga na bino bolo ba Raissa zongi saki. Raissa finga ki batuma koma. Raissa finga ki l'autre là. Ma be o bino bato bo sala. Ma be o bino bo bete na sima mikonga batuwa. Na boyoka Raissa fongoli mbanga ke loba. Boyoka Raissa fongola mbanga ke loba. Bo keba na kombo nanga. Na bino batu ba bete la bino ma solo nanga bo moni nga bo sali sambla. Ma chérie sala attention la moutou angwa eh. Sala bo bino suboze loko moko la moutou a bete la bino ma solo nanga. Na bino batu bo zayaki paske bo obanga enjou na yoka. E sa soki ne na zana tina na bino te. Na hana tina na bino te. Nga la eba bino wap. Bo waka be koni nde tina eba be koni mo na bala bala. Parce que dans le bâté, dans le bâté, d'accord? Dans le bâté. Donc, il y a Rachel, désolé, il fallait que je me dise à moi, parce que comme il est trop, Nicolas Grasmbis, il fallait que je chrétien, non, il fallait que je me dise à c'est mon père qui m'a fait venir. C'est mon père qui m'a fait aujourd'hui, moi, je suis comme ça. Na kenda ba école. Na tangi na mboka oyo, na tangi collège, lycée général, lycée professionnel. Bino boye boza obligé fo bosala. Yanga nini? Na bomela no mutu. Na bimala mibali na bino, ou bien mibali na mnondo ba mana bala batu. Boke bala kombo na nga parce que ma solo bino so bobete boye ba ke Raissa téléphone na ina na ba audio. Na enregistre ba voix na bino nyos. Le nom de la vie, la minoc, nous voulons que Raissa finit qui l'autre wana. Raissa finit qui l'autre wana. Raissa le bac qui n'a l'autre wana. Bossa la gaffe, hein. Bossa la grave. Bon, l'ingaté la 5 sabino na san, moi qu'on a grâce mbis. So moutou azo respecte bino, azo banga koloba, ou azo banga ne kosa ba problème, azo tala un peu que to zaki mwa malamu, to liena, to solola, to sala boe boe, bo la mwa na garda wata. Mais e déborde pété. E déborde pété. Parce que ton anko ya nan pese bino ba kombo. Nan pese bino ba kombo. Soutou yo couple o yo bouteille na verre. Yo kanga bien. Yo couple oyo oza moulangi na vert. Keba na kombo langa. Ngana to swana te. Ngana to tika ozo na problème te. Moutou a meme na masona nga tala kuta sali boy. Tala kuta zongi si boy. Yo tongo reponda ke bino mbaye se di bo kome loko moko. Pourquoi ando tine haba mbote pa mbali nanga ko sala samla na te la pa kombo langa eh. La pa kombo langa. Trop c'est trop. Pourquoi Congolais qui m'ont aimé ma bébé? Pourquoi que ça a été un peu de temps pour que ça a été un peu de temps? Pourquoi que l'église a changé? Na biso ba oyo to fanda na banda ko to bondela ka to kende l'église te to avant to lala to sengi nzambe pardon to sengi nzambe merci na to nzambe merci nzambe azo protéger biso azo bomba biso pe ka lokwa nda azo bomba bino bo fim sa nzambe ngo bo epwani. Bon, mon ami, il y a un téléphone, il y a un tomboli, allô. Il y a un liaboué. Ou bien, mon ami, il y a un kelela, il y a un sengabino. Parce que mon ami, il y a un ango, et koki ponanga. Surtout, il y a un komi singa, il y a un trop naïf. Il y a un moi, il y a un respect, il y a un respecté. Non, ma bête, oh. Yo, le baki, Raissa tongaki, Raissa le baki. Baton a moutou moko, so yo elinga li kambo moutou anate na oloba langa pete. Meto yo elinga li kambo moutou anazo kujepe na loba. Kacho moulangeza. Bino bo yoko ya mikolo, non bo bete ba garda vite. Biso to ya mike pete to kota garda vi une fois. E bo man angope moutou te. Do bo luka ama kambute, so bo man moutou moko azo loba te. Azo invite ba probleme na bine, mou bata zo banga bino. Parce que nga za penda très impoli. Pour la banda ko kakolo yo muto regreto ba penza mais pourquoi tsaka nga la route à moi na oyo. Raissa mabe, Raissa boye, Raissa boye na bino nyoso, na bino batwa mimela no makam, na bino batwa bo répondaka. Boke na diable.
na maudire bino na ba sorti nyonso parce que na sala bino ta bola mo mukie bola mulanga ta ya mukie wana nzamba oyo ka po botanga kombola na ndenga mabe surtout bino ba to soa na bino te ba memela bino bobanga konfronte nga pourquoi bobanga ko benga nga pourquoi po le bo bando sala na la besoin na bino te bo pesa nga 3 mois na bi kenza melanga obate la ngai d'accord. Na bi kenza melanga obate la ngai donc na yo grâce mbis na chef nous na la filé hein boza ba mabundu ba ngolo ba malangwa plus bo sangani bino nyoso na kati. Attention. Naza zo baté, son to lo baté. Bokeba. Et bo sala très attention pe na kombo nanga. Na kombo mobali nanga. Parce que bino na bandak na no mibali no baza ba parfaité hein. Mibali na no pe baza ba na préfet ko noza na mobali aza caractère mabeke mobali aza boula. Ako bo manga na malade. Elle quoi mon balo a préféré à linga moi soit couffer la mon bali que moi soit couffer la sida. C'est comme ça. Mon bal n'a pas un comportement ma bé, c'est normal. N'a préféré la comportement et ma bé n'a pas bien mon bal n'a respecté nga. Bon bleu mi bal nous bakino chumo la bala mike mi bal nous bazaka tout le temps na sima ba bala mike mi bal abino. Nga la pesa nzambe penda merci a yo ka prière nga oui. On a lela ke pa nzamba meme la nga penda mobali nanga oui j'accepte et ça la nga kitoko makas penda mo pe nzamba na kufa kata lala kata yo kaka na profena za na mobali aza caractère mabe ke mobali aza bula omoni c'est pas na ba minoko na bino bino moko bolobaka a te ke anga solo fela mobali nanga nde to tonga ka batu mais le bo ken d'église. Bokeba, bokeba na bino, bokeba na fandi trop calme. Doti na telen boye na za batu po ba ope sanga ba konsera isa tika tika. Invite, zwa distance na yoki. Meza po na grâce nyama, grâce mbiso mounoko mouneno yo. Yango esel ke na profite na tiki le mnope message. Na sala bino ma beni na ba vi na bino. Bobo fan de la combo na ba momo kutu botanga la combo na ndenga ma benzamba pinir binonde na la kebi pela ba tous les façons ya ba sorti ya mabe ya mokili bo sala très attention na combo na nga na registre na za bojo ba le ki na ba yoki ba voix ba toi na za na bojo. Nazela muto olukanga siko na problem. Odio nande tokoyo kisala ngonde. Boye bate. Bono mona nga zoba zoba batala couple wala bo jija couple so poani. Mobali nga sa binoni. Mobali nga porta même ba bien fait na ba foyer na bino e da bino. Bo porta kwa na via mobali nga. Mobali nga sa binoni bo beta ma ben na ye. Asa binoni. Eh, mobali na ye. A torzaka yena ba bêtise. Mobali na ye, atika keboe, mobali na ye, akoro jerete. Yon nani pou fongo la mbanga. Na oyo ke a mobali na men na oyo ke la binote. Bino boza ba nani. Bo a papo a bengi sangayi. Ou boza mamo a kolisinga. Bo a batuta. Bo kebe. Keke so bituma mobali na bo bundisaka. Bo mona mobali na mabeyi. Nzamba kotombo la kaye. A kotombo la kaye un jour. Mais oye bino. Talande bozali. Bouteille na verre. Ba misu soa baza loko la. Baza loko la. Na ko compare ba on la banane. Te kombo la ba komele nga epe ba petite sœur e bata manane. Na yese no na eka ko kebisa botika nga na kimia ba camarade nanga baleki nanga bana nanga mobali nanga prince zambe na lingi suba tout est depuis na invita ba na koma na pe moko ona koma ba tous les jours merci seigneur parce que mutu aza mutu
On dit maté ka muto bandal balanga chéri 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 chéri. Mais un jour quand kaka ye wana ne muto chombe li ozo e baté c'est batou ba yidon ka dans le vide boy. O soit non na batouté. Bo beba na batouté mo o comprenant batou ba yidon. Nzambe pa o sala grâce baton ba comme quoi ko mona yo. Ba lo ba no tala kuto e tala kuto e mo ko ba eh ezande boy. Boke ba Boki bana komona grâce mbis la pa kombo mama Charlotte kolinga to fingi sa Congo Brazza kolinga to fingi sa pe bula mama na yo parce que mama no sala so ba ndu ko finga mama no oko kangote ke bala mama Charlotte lo komni bo no so bo ba kroni fwati bo ni ko tia mutu nyoso na potopoto to kota na potopoto grâce aux elo kote. Moi, si vous avez basi un peu de respect. Ya Rachel, merci maman. Nazo continue toujours koyo kape ko sale la. Oyo singa ki na sala. Ya Niclette, merci. Donc na pesi bino nyonso boza si malangai o boti kangate na ba prière, na ba conseil. En tout cas, merci na bino vraiment. Merci chérie, merci papa bana balobi, merci beaucoup mon amour. Merci na soutien moral, merci toujours. Merci à toi. Dans la paix, c'est bien sur ma beauté. Bon, ben, attends, on va se protéger. Nazali. Il fallait n'aller qu'à quand même n'assurer. Bino, bon, mon angaï. Nazabo, na 3 mois, 4 mois. Normalement, tout le monde en a. N'a pas besoin de la négative. Nous, bon, l'ingaka, ba baise, n'a pas ça là. Ma cambébé, ben, n'a pas ça en angaï. Mais bon, pèse en aka, kata, ou et sengi. N'a pas ma. Après, n'a pas besoin de la angaï. Moussala, ben, mission angaï. Et puis voilà. Bah gros bisous à l'obi Karine, mon conte, la baronne. Mamie, Zala kaka, moi c'est Lombe. Moi ça solo, solo des ande yo. Bah bundi sa kaka poso, mais moli mon nom, bah ko simbaka jamais. Bah ko simbaka ngo jamais. Donc bah gros bisous na binonyo so. Bye.